Yekola ki-allemand, yekola ki-allemand, mwana mama. Eza nango magie te, eza kinganga te, kaka ndenge toyekolaka lingala, kikongo, français. Donc boyei elamu na cours na bino ya allemand. Lelo tokoyekola lolenge nini bapesaka mbote. Kopesa mbote yango elakisi begrüßen. Begrüßen, donc ezali verbe begrüßen. Donc na batongo, ntango yo moto olamuki na baninga to olamuki, obimi na salon, oyo okoki kopesa baninga lokola mbote na kiallemand, topesaka Guten Morgen. Yango elakisi mbote. Okoki mpe koloba na mutu hi. Hi wana aya bajeune na bajeune to mpe bato boyebani, aya ndenge ezalaka ya mwa bopete wana, mais na ndenge ya respect, na ndenge moko ya bacollègue, toza na liboso ya bachef na yo na mosala, okopesa Guten Morgen. Nsima ya Guten Morgen wana, question ezalaka mpona kobanda masolo, kobongisa lisolo. Batunaka motu ntango mosusu: olali ndenge nini? Na kiallemand balobaka: Hast du gut geschlafen? Hast du gut geschlafen? Loba na ngai nzela moko: Hast du gut geschlafen? Yango elakisi olali malamu. Réponse na yo ekoki kozala na mokuse ja, to mpe obaki oke nango na molai: Ja, ich habe gut geschlafen. Toke na ngai: Ja, ich habe gut geschlafen. Ja elakisi oui, schlafen elakisi kolala, gut elakisi malamu. Donc nalali malamu, oui, nalali malamu. Ja, ich habe gut geschlafen. Nsima ya korépondre na yo, yo mpo koki kotuna moninga ti okotuna ye: ebongo yo? Okomema ngo na ya mokuse to mpe ya mwa molai. Donc na ndenge ya molai okoloba na ye: Hast du auch gut geschlafen? Yo mpe olali malamu? Hast du auch gut geschlafen? Yo mpe olali malamu? Ye akoki korépondre na mokuse: Ja, ich habe gut geschlafen. Na esika wana moto akorépondre bien. Biso tolobaka na kiallemand awa: Ja, mir geht es gut, danke. Danke elakisi merci, donc elakisi naza malamu, merci na motuna na yo to na aya kose soucier na yo. Ja, mir geht es gut, danke. Okoki mpe lisusu kotuna ye soki ye mpe aza malamu. Donc na mokuse okomema kaka dir auch. Yo mpe, auch elakisi mpe, donc na yo mpe to yo mpe. Donc question elakisi yo mpe oza malamu, mais bakati wana mokuse dir auch, donc na yo mpe. Donc nazongeli na ntongo, olamuki na ntongo, okei, olalaki na mbeto, bolalaki bino nyonso, olamuki na ntongo to okei na mosala, ntango okutani na baninga, kopesa Guten Morgen. Guten Morgen. Olingi oyeba motu soki alalaki malamu, kotuna ye: Hast du gut geschlafen? Olali malamu? Réponse soki batuni yo ekoki kozala: Ja, ich habe gut geschlafen. Oui, nalali malamu. Yo mpo koki kotuna ye: Hast du auch gut geschlafen? Hast du auch gut geschlafen? Yo mpe olali malamu? Ye mpe akorépondre ja. Esuki wana to alobi: Ja, ich habe auch gut geschlafen. Okoki mpe kotuna ye: est ce que oza en bonne santé? Santé no eza malamu? Question wana kotuna yango: Wie geht es dir? Wie geht es dir? Ya kozongisa lisusu: Ja, mir geht es gut, danke. Na ndenge ya politesse apesi danke ndenge yo ose soucier na okanisi na santé, na santé na ye. Na kotuna ye motuna wana, alobi na yo danke. Danke elakisi merci, auch elakisi mpe, na ndenge ya bavocabulaire ya sika oyo ntango mosusu moko mibale bayebi te. Danke elakisi merci, gut elakisi malamu. Auch elakisi pe, geschlafen ezali participe ya verbe kolala na temps passé. Donc, hein? Schlafen, verbe yango soki elati ge oyo ekomi na passé.